Obole penda Satan kokena wapi? Mama, même nga kutuna le mama. Satan regretaka, na bino pe batako kanga. Kemo kotongo liete obimi na kwa mabunde kitiro kwa pine shiri mupepe. Ozo kwanja ka mutiro kwa mapala tanjoka mokate na okepa makuru tuta amwasi. Osiri maele. Satan kanga suyo. Mais ça danger. Ozo ndo tambala makoloti bumu pona koluka bula fufu pa mama le kyomemele bana kwa boy Satan kengela kayo yo muta ko kengela Satan. Ozo sa Satan le. Obo tanga mina somo na kete na kolia na keka bitinda nyos na bonanga. Mazama. Maki mama bangwe na manke po ale singate. Pourquoi yaka nanga? So ba ba saka ntima na ntuti faka suka wana ozana mambo wana makokito bakisi Johnny. Boni ko yana ngalo provocation boy. Kwanza ko provoquer nga tika ngana kelo prena ngako te mususu. Amana baka polele. E mona fana taba prena nga puka baka na bi society. Bozaka na mbongo te ba ta na 3. O mimi bise bele be to ko kemba. Ah ba paroyo eh. Weka na batu biyaya. Alo, ba tela ngame ya fufu na moto, ro batika ngata kalme batamusa inga, ba kia solo ko l'examen d'état. Boni yaya, boni mama, boni noko. Mama. Kolia pa batu za kaliki fosa motema munene. Sinon te boko sono raté na biloko ngo babundia. Oyebili kambo zo pesa bino pasi na ndako bozo ngo na masekite. Po ndako eza na bana mikena mikolo, so ikolie zo fana libuma bana te. Bana mike bakola kate. Bazo ka misala molila partir kolia pa ba voisin na makambo ba yebite po ndako ezangi kimia. Congo nenge zawa tozo perdre ki jeunesse ya ki Congo ko so Congo en charge lobby. Alanda ka makamo mindere basala kate soko za président ozana parole te fausse na gouvernement basanga na bongo so pas parole. Wana makamo mindele. En Afrique so comme président c'est toi qui dirige. Mobutu même si on ndenge na ye peye ndaka kitoko mage to ko se sala kamya lelo ele ki. Mutu nyonso soko tali mwana mobali mwana mwasi âge 20 30 40 ans. Tuna ekaka na pemelo bakana sana susi na bima. Mboke saka na banzube te to bangela kango nini? Selonga ba musicien ba selo kola bandumba. Ndumba soko sana mbonga kutika ka te soko sili mbongo ndenga asundoli yo. To ko na ko yeba au juste poto comme ça Congo na rompe to sala nini? Recevoir genre des gens mbonga ba client. Alors bakateke kami ekufi pa ko senye mbongo. Asala ka to bakisaka maya ko soko tema na kwado alinga kokata moto te. Ampana mutu katika ngeza na ralenti po baklia baza na motema koki ya kokita. Tika Congo ta na ralenti poto kanchoko ko bongalo lobby me bokateli Congo moto krijin. Pasteur John. Boluka ka konyo esa na milinga bobakela maisila. Botika ko pepula milinga na misu bokobela misu. Mama Congo eza na makambo pekisa batu bateka te. Congo eza na makambo kanga bandumba te. Ba o desa isete soki moto ko ta na vilité wana fitilité. Congo eza na ba problème sérieux. Soko yeba te tozadi na coma. Oya koti coma zela la vie ou la mort. Population so film me banjere zo zalate. Ezala ko la papa moko azaki na chambre sa tanga zaka célibataire. Bando komi na mwasi mwana moko bana ba komi 7 mo zaka na chambre sa lokola loko sala ndenge ni yo moko bana papa sote bana na salon okabeli bango libabe. Bitindo bana bazeko kenda ta yebi otaki etinda lele zaka te ponza lele eleka. Mwana zem poli te pacha Congo comme si biso boye. Pas comme si mon impoli pasteur. Soko tali manduma na Bible basala makamebele kota lola. Rab nda kone babukata zaka chel. Azo pesa conseil. Yana batia msina Bible zaka sema babota progeniture makamute si simba. Yesu mwasi appelle Yesu ndenga zana ebela batu bazaka na mbongo bapakola malasi. Mwasi anduma na mbongo na pasi nda pakola sumala malasi. Soka zaka na mobali tanga soka gisango ndeke nenda. Mwasi na pasoli mafuta shera cheli Yesu na makolo. Nde mwasi mobali ngaba te oteli Yesu pona ngaba nda to bala no sopanga mafuta te nde soka pangaba kanza Yesu mbanda nde bala batebe bara rando. Ngana consolama trop bandumba. Moi, si ngani ngana pia kama modèle wana. Mais nduma na accès $5 babitelo ko za $5 za client nga kala yaka akiteli nga marché. Pe modèle ayambanga ko le kalibala 7 ans. Mais na mukolo moko na songa kina kimio ndio na sai divorce. Pasteur John. Nazo betelo ba shema. Bonjour fidèle internaute, esengo mingi na ngambo na biso lokola tokutani mpomo lelo lisusu kaka na masolo ya actualité ya mboka ndenge ezalaka. Nazanga mon côté, naza na invité surpris o na bobeli bino mpomo lelo, nelongo na ende tokoyeba ko meka ko beta masolo ya maemaza koleka na mboka na biso, tokomeka koyoka pe ba vérité mususu oyo ekobima lelo. Tokoyeba qu'est-ce qui se passe au juste na société to pe na
na mboka na biso makambo nini eza kolekana parce que bato ebele baza na kati ya komituna mituna de ce qui se passe aujourd'hui dans notre pays et puis tokoyeba ndenge nini mboka eza kotambola tokoyeba ndenge nini bato baza kotambola e na boye kozala na invité du jour na biso elongo na ye nde tokoyeba na kobeta masolo oyo tokobeta oyo tobongiseli bino pomwa. Bonjour Pasteur John. Bonjour ma sœur. Bonne santé papa. Très bien par la grâce. Très bien par la grâce de Dieu. Pasteur John, lelo tokobeta masolo ebele. Fungolele biso no ba vérité concernant na mai tozo comment na biso koleka na mboka. Mboka eza na kokoso. Récemment au lobby mboka ezo pumbwa. Mboka ezo pumbwa ça c'est-à-dire quoi ngala lingo pesa ngalo ba éclaircissement clair par rapport à eloko no lobby mboka ezo pumbwa. Alors ba makampo na polémique té. Alors ba makampo na souci likambo kotala ndenge passe ezo komela biso to luka réseau passe bino. OK. Oyebi likambo ezo pesa bino passe na ndako bozo yango na masekité. Po ndako eza na bana mike na mikolo soki kolia ezo fana libuma bana te. Bana mike bakola kate. Bazo ka misala molila partir ko lia ba voisin na makambo ba yebi te po ndako ezangi kimia. Kongo ndenge eza wa tozo perdre ki jeunesse ya ki Congo ko so Congo en charge lobby. Merci. Buzoba sona bengi buzoba po bazomona bazotika. OK. Buzoba ya makambo oyo bao bazo gérer biso bazo pesa misu na pasi me bayi baka biso mbongo. Bazo tia Congo na nzela mabe. Mama na za clair. Nyoso na lo yokanga très bien. OK. Oh na lo ba wa na lo baka mingi pona mokonza mboka te. Je te dis devant Dieu. Mokonzi nyoso ya na Congo azaka mabe te. Bato akuta na bango po basunge na musala nde babebisele musala. Alata kalibabe po nini yenda za gare makamu nyonso. Alanda ka makamu mindere basala kate soko za président oza na parole te faut sénat gouvernement basanga na bongo yoso pa parole wana makamu mindele. Ana fixe comme président c'est toi qui dirige. Mobuta même si on ndenge na yeme peye ndaka kitoko mage to ko se sala kam ya lelo ele ki. Soko soko kama na loba. Problème na ngezalaka ningi ezo sala pasi ya ba Congolais ba betango kara me Congo za na mbongo ezo bimisa me batimso bachaka na poche mais na za politicien te. Pourquoi na mboka misusu bakipaka politique te? Pasi na eza pasi ya vinenga kola na famille na ekolukela eli pesa kundenga obima na nzoto na moyi mais yoka awa toke malem. Ko ba papa. Omoni nzela Kasavubu. Oyo uta depuis poste na ville e bima tiponga bi. Nzela na bande kufa ça fait ba 20 ati lelo. Bakipaka ngote. Usema ngwana loba. C'est toke na ba bongolo Gambela. Kene kaka na nini yolo médical. Mais centre ville pourquoi bosundola? Kota okende lokolo kende ti nzela ya Gambela. Na nzela ya bongolo. Okomona foko makota kimbangu ndenge nzela zo bukana. Place wana soko tali pona ko kata na camion moko ya ben atano boche makadamu te. Bobwaka mabange faciliter population. Nini bozelaka? Naso bano polele. Tala son mama biso mo bakolo mboka to saka na son na mboka te poto za awa ba payo ba uti Brazango ba ko beta tour na Congo na ndenge to beta Congo tolo ke mboka tonda bomengo tambola na muninga koma na ba bongola ko tala ndenge nzele kangama e bukana na ndako moko soki ya nani azoka ba brick na bukana ndako ko boka na nzela mama biloko bende pesa ka mboka soni nazo bano polele yango moni daje na misanga bité Congo na mono ndire ndepu e pumbwaka pourquoi ba ke pumbwaka ko pumbwana omoni batu ba pumbwaka balinga na moye sengo teme na butu babonga Congo na moyi soko tali omona place mbonge bimaka te pesa batu kimia soko tali misu na Congo soko na Congo mabe banzela ezate batu mbuto ya jitolelaka mais soko tali ndenge mbongo ekotaka na ba poche batu ko te bakenda ko bimana ngo ba million na poto babombaka de place na ko Congo mawa mama nazo bano polele toza babola oui ko bonga to senyango te mais toza quand même na faveur que Congo elinga biso ata privilège. Mutu nyonso soko tali mwana mobali mwana mwasi âge 20 30 40 ans tuna ekaka na pemela bakana sana susi na bima mboka ezaka na banzube te to bangela kango nini soko mako na loba mboka nini soko za na engagement libala soko za na bana mama yokanga mobala bimaka ekomi danger ko bokola bana. Comment mobala zo sana compagnie tia beti ba 15 ans no bangager ta saka journalier. Comment misela to saka na ba journalier ngo ya matata to kembaka na nzoto me to futa makamabe. Pe mundele ndaza na liloba. Yo mukolo mboko na yo.
tala même ba congolais misala moko te l'état pesa ba congolais ba vivre so i congolais beti calcul te na vivre tana ki kwado na ngana ki journalé na sa ta musala ko sukola mituka so ka cheka ka ba so ki l'état moni ba ba panzi bozo tala nombre population to comité bozo ba te ke ba jeune garçon nyoso ba na soutien ko le bango vi ba bete ba coup de main na ba po congrès si bango charge te mais bo pekse bango ba te ka so ki ko kulu ne zongi ki moyi be zongi faut chana ya l'état parce que yo kutozolo bakeno mokonza mboka za problème te yaza na akwela ralibabe po yenda za mokonza mboka za garant de bon fonctionnement mais lelo na mboka nyonso ba retomber nya makamyo nyonso totomona lelo eza likola mokonza mboka azo sala boyete o boyezo simba te azo promettre azo sala te yo kanga très bien so kimbe bien malamo bakoko bango yo kanga malamo batu baza pembe ne bakoko pese conseil za boy un chef fatika la chef rigueur a chef na tala mokonza za kwa tata ndako tata za na mbongo to te bino bana na mwasi bozana sia bokonza tata mama atateka kalesa ka mobali ayeba ke nakati ndako wana valeur mwasi ya to za na mbongo soko za na mobali mokonzi foza na cri de lion lion na zamba soka gangi me bandeke bakitaka na sete balengaka so yi mokonza na cri moko ya taba batu mantu bando likondo po badami yo kanga na bano polele elaki boy une autorité un leader numéro 1 ozana ndako to te kolingaka te ba fitilité pembe na yo ngoko za camarade nanga so na komi chef to seka na place batu bazate place batu bazate tikela ngo autorité soko saka no ko fimbu wana kolingaka te soko ko mokonzi ba saka na kono na bato bokola na bango kala batu bakola na yo bakobanga ko te na misa batu po ba binenge bokola or ki bokonzi sala ko le lamba feti soki to lingi mboka to pesa privilège na mutu azo kamba to pesa ta mayele pasunga mboka ke ekende mokonzi mboka ko kozala jamais pembe na ba musicien pembe na ba musicien sunde azolo bawa ataki biso tu ba congolais pembe na ba musicien yo kanga pardon musique eza ya RDC ba musicien za rona mo basala rapona ko gagner mbongo ndenge banzemba ko contribution na musique na nzembo mais mokonzi ko kozala lenso ba musicien ba ko kozala na privilège okutana mokonzi lengi so tuté selonga ba musicien ba zelo ko la bandumba ndumba soko za na mbongo kotika ka ote soko sili mbongo ndenga asundoli yo na to vanda kana Mobutu nanya yoka yemba Mobutu na nzemo meme bana na ye ba yemba bango na ba code kibo konti mama fo yeba oza mokonzi ya batu nyonso ngana koza na 20 à 40 autant d'années soki na komi chef de l'état par exemple na binga ite pona tanga te wana bango il faut comme na rigueur kende na telema ta na na muke yana ba papa mingi bazotiela nga motema po solution ko vivre na bango na ba netalinga batalaka aja mutu te batalaka kicho vandele sana kiloni nini faut ba kana ina ko pesa valeur tote mama comment ba musicien ba bimisi ba libu moke zanga tina batanga ka mokonti to zaki na pulu mane na hotel boy o ba papa ba fena ndako bazotiela motema mama place le fund vandi nde na musique soki ovandi ba musicien mingi ba ko le fund or mokonza le fund asunga mboka te mais côté nous ko condamner musicien te mama na zoloba na lobi apona mona ka babwaka ka bango trop surtout ba député banani dikamukia to zaki na pullman to zeno ta di fleuve do ba ko tanga ba contrôler la pète mais to tira ba motema mboko eza na orgueil ke ndaka liboso te je te dis devant Dieu ma sœur yo kanga bien même lola sata zaka na lokumu mingi lokwa chaka lo fundu ndako ya awa eza ba poste eza na fierté l'état soko za responsable na l'état na kobanda beaucoup mais c'est tirikolo même chef du quartier soko tia lo fundu mboka ko kendete fier bon tena église passer na lo fundu même église na tenga bimaka na bacha papa ya bandimi landanga bien fier bon tena hôpital docteur a fier ataka ba maladie na miso bomaka belé likola piaka na parents lokola kiti na moto na ko traiter te mutajipi yaka brancard yango yaka to traiter biloko wana ndeso kwesa mboka surtout na Afrique to la taber or nazo bano polele tambola na ba Afrique nyoso bangola ba wap to za na pasi moko me kolia différent comment congolais na susa que no fa na ngola ko leka amenyo za pays moko comment tu sois katika Brazza total yango na miso ata pasi za kuna meza pepele na ao comment kolia za la pasi na mboko bomengweze bele na kolia mama na regretaka na loba wa na talaka ba fie bende bazotula bango te bon mobali la basi olobi bien ngamoko mwana mobali 25-30 na zota la vie na ngande na bundaka pe simba izo simba te na âge na komi na posa ko bala même akoki so permettre te ngamoko na betaka lisolo te poso na vie na ngaso na beti boko chola ko tambola na tambola bo mwana ngana poka ndenge na tambola ki makolo sana matabisi maboyeba ezate so na engagement bena ke ndo tsasu masili to ngamoko na kokaka ngate to bakisa mami bale danger ça
soko ba ikobala ekomba na prévenir des dangers te na famille moi si ba mona nga mobali pamba yango moni sko faut eza nga pete faut ya pays naza goigo ite na bimaka na luka mais bongo ba futa nga mindele ba yokana na ba konzi ba nyokola biso eza facile. D'accord. Ça c'est facile. Maman na zolo belo ba sérieux problème. Bo bambeli batu batanga ba goigo batu batanga ba soka poste te po ba kota ba privilégié bana kasi ba beau frère ba makangu okomona chef moko azana mwasi na ndako alata alliance mais kotake na banganda sana basi pembeni na chama toy soki ajiba sana bakota misala to ko ba beau frère bande ko nangi so kota na ministère place okomona ministère lali ba bolole ba sokota ba kocheli kana kotanga te koiba o ba sisi kasi mo ba sala ezate po ba sala ba tela bango kala place paye kufi mama na so ba no clair tozo sepela pona koiba mais makambe ko ya lobi pona danger to yebite mwana mukia imitaka makamba kuti na ba yaya ba yaya kutoza na mwa tanto kola ki manda mu bena mobutu na sera pas tozo sangisa bango bakutika pasi na pasi to lindo kopesa na mwana yo kayo bitindo bana bazeko kenda ta yebi otaki etinda lele zakate ponza lele eleka mwana zem poli te pasi Congo comme si biso boye pasi comme si mwana impoli pasi Pasteur John na zolo belo ba sérieux problème yango mwani makamnazo basoko yokinga ma sœur to yiba na nupe ko yiba na biso to changona nupe pembeni tout qu'on a koyeba au juste poto comme ça Congo na rompe to sala nini recevoir genre des gens bonga ba client alors ba teke kami ekufi ba ko senye mbongo asala ka to ba saka maya ko sa ko tema na kwado anda ko kata moto te ampana mutu katika ngeza na ralenti po ba client ba za na motema koki ya kokita tika Congo ta na ralenti poto kan choko ko bongalo lobby mais bokatel Congo moto criding Pasteur John ni solo moko ezobeta mikolo Pasteur John balobi bazokanga bandumba mais bandumba on peut ba opesa ba raison na bango bazobake so bazosala musala ngo pona ba polele yokanga bazobake bazosala ngo pona passe boluka ka konyo esa na milinga bobakela maisila botika ko pepula ka milinga na misu bokobela misu mama Congo eza na makambo kopekisa batu bateka te Congo eza na makambo kanga bandumba te ba o desa isete soki moto ko ta na vilité wana fitilité Congo eza na ba problème sérieux soko yebaka te tozali na coma oya koti coma c'est la vie ou la mort population sur Congo soko yebaka te ba na coma to vivaka na mama kota na ba quartier okoyeba ke ba sundola biso kaka na makambo eza ya l'état population sengaka bomengo te asengaka kaka bochele ekima ba privilège ya komona soko akiazwa kimia comment nzela kokende eza ndeko makaka comment nzela toyeba bande mobuta azalaka ti lelo ka nzela moko achangu ti zandu population so fima me banjele zo zalate ezala ko la papa moko azaki na chambre sa tanga zaka célibataire bando komi na mwasi mwana moko bana bakomi 7 mo zaka na chambre sa lokola loko sala ndenge ndi moko bano papa sote bana na salon okabeli bango libabe pasa to meli kama bandu mo azolo belo polele mwana akole alingaka te avana kana ndako chambre salon papa na chambre biso na salon baleki na ngeko sa soni mwana na kimanga ndako na volonté na été esengwa kaka ndako na kinola papa voisin mwana kimi ndako yango to kima bangola to kena ba braza ba kena na sengo te Congo le ki kaka ponzela ezate to ba clair bandumba batika bango basa musana bango na lo ba polele kindumba nzambe yeso yokanga nzamba peksa kindumba malinga bandumba soko tali bandumba na bible basala makamebele kota lola rab ndako ne babukata zaka chel azo pesa conseil yana ba tia na bible zaka semi babota progeniture makamute si esimba yesu mwasi yesu ndenga zana ebela batu bazaka na mbongo bapakola malasi mwasi anduma na mbongo na pasi na pakola su malasi soka zaka na mobali tanga soka gisango ngeke nenda mwasi na pasoli mafuta shera cheli yesu na makolo nde mwasi mobali ngaba te oteli yesu pona ngaba nda to bala no sopanga mafuta te nde soka ngaba kanza yesu mbanda nde bala batebe bara rando soka zo comprendre ado fungola ba dossier yango mwasi ana zaka na célibataire masoko bimana mibala ya mbongo yango tanga yesa talaka mutambo menga yeyo prophétie atanga ke mibala zwa mama foyeba yana bandumbo zo mona pamba zo ta charge ni bango na ndako kokima nduma muso basaka na sengote azaka na mobala pesa confesse kima ye asunda na bana mbale misatu atali kitoko esa mutole sanga za te famille le pesa ko boti ba inyo batunyo nyonso pona saba na ngalo kitoko longwa kitoko esa atikanga na sa mobona na luka mbongo na nga omona tamsu ndumba na mama zolesa ndako bana na ipa zosungela mama na ya kola azofute ndako ala mabiso masuto toke ba mabala mso to bali soko tali basi ndibaki mabala basili ndoto ka ba pine sili mi pepe la masi mso ndibala soko tali bo tali deux fois te dipute bomi ndoto kwa libaye fini kami zomona mwasi ndoto makasi lokwa soda kenda guerre siko arataki komba
nazolobela yo ezali yo kana otuni ngango Loba papa. po bozokotela batia mabala bosoli bandumba or bandumba okamaka te ndumba zaka na encourage ndumba ndenge nini babi kelo bazosala eza mabe bandumba te nalobaka nde métier wana botika ngo kimia ebomba bato ebele konsola bango ekonsola bato nga na consolama trop pa bandumba mwasi na ndani nganga na piaka modele wana mais ndumba na accès $5 babi te loko za $5 za client nga kala yaka akiteli nga marché pe modele ayambanga koleka libala 7 ans mais na mukolo moko nasongaki na kimia nde na sai divorce Pasteur Jones nazobetelo bashema bocholaka bandumba trop maka bandumba bazanga so na bete bino bokopike crise baza bato nzambe asala botika bango bopekisa nde kinduma na bango mais kinduma mosusu basaka na esengo te ebele bakenda kinduma na revanche ya mibalo bakosa bango eza raison mama nazoyi biso polele yesu aya jija te nakojijaka mutu te ata namoni moyibi nakopesa katika moyibi mais tenge ekomelako nayebi te mama nazobelo polele soko otali mabe ebima na mokili kinduma nguti ya na se ya na mabe oyo bazosala koma moto ya politike bapesi mbongo asalisa baningani bakongole mayibi mbongo atie na poche eleki kindumba me bomonaka ya bango te mama nazobe no polele eza bandumba miyibi banani botika bango na bano bakima ndako bojijaka bango te epa na bango bayebi mwana ni balasalisi na teveki abungi mwana ke na volonté na ye atali kokola na ngai na papa oyo esimbi te nana kufa nzana nanda baninga to vivre bana miki bazoya kotama nzanza bapezo tali mwana kima ndako santé lokola moto akuti voyage poto epa na bango asili nzoto ndela beli feve ya 4 ans sikokoloba nini Parlons d'abord sur le buzz. Buzz Nicolo l'internet est comme le poil à lieu moko boya masano koseka clash kofinga la attends mutoza na pasi okomona bato bazokende na internet pour ça tout est permis. Makambo kofinga yepo Congo yoka nalo bapolele. Population alandaka makambo l'état zo mema bango. Na ndako bana balandaka comportement bayaya. Comportement bayaya ka mingi na papa na maman so baza faible ndi bapesi bana privilège ba monde la baleki. Makambo na sefti yango wana ndako arigere masikeza te pourquoi na kaisa ki ba vieux zoro vieux jango vieux nan au moins papa bino tiki bale saba bimiso mbango kimi ko simba kaye ato saka mele te papa soka yebo ma respect pesa na ba papa sambongo na ba mama kale kenda wapi comment lelo para po pesa respect face na mbongo mwana ko tosa mama soka sokola so komi na mela tu ba camarade amoni mama ennemi même takoli sai mama lokola bi français ko leka mama komi ennemi nazo biso polele oyo kapisi ba camarade ko leka mama mais ce qui c'est meilleur mutakola taberma mama makamisa lo na Congo so na perturber makambo on a bano polele l'état mama nazo pesa conseil forte union so nazo mona na Congo eza l'état limelanga embouteillage to so mona ka batu tongo tipo quoi bantala pona ko fungola banzela l'état za na ba millions comment bambonga batikotaka na poche mutu moko mais Congo eza ko kufa. Comment tu bimisa babola mabe na place babi likamute bino bato botanga nde bolia mbongo a pays to la taber na bango pa so bazali kambongo na libanda baka na komba population so bazali mbongo baito komi binemi ko bank sebso tina banzela likamuke boye oko discuter na libana futi o mabe o bengi l'état ko kotela yo kangisu yo tala Congo mwana mboke pa na moko ba moneli donc to kozana complexe mindele ti lelo il faut za mutakufa lumuma ndenga la kela Congo mabe lokolo bokabanga pa mindele na kufa libanda te na mboka bokobanga ka mindele libela Posonyo sa pembe soko ye Congo moni na batu mwingi. Aza clair, chinois, indien, américain nan, ba moni na congolais. OK. Même policier si monsieur munduki tellement amoni pena nga chinois beti congolais mbata. Akono protéger chinois, aji congolais côté au cachot. Soko sakani fimbu, na iba kate complexe wana. Yo kanga, tozana batu bameka ko zombongo babima di banda Congo nani bakengele na soda, rien. Mais soko saka chinois, indien yaka, bando teka na boutique. Comme quand on a deux boutiques 3, kende wenze so mata paipai, ngona soda so kengelo na simana munduki. Kazo kengela Chine. Bozo sacrifier mama bassesse ya pays na lobango ya solo. Nde sa ngana longata congolais. Wabitana bakena za congolais ne seno kana soni. Olingo reno sitoni. Mama, na peso conseiller. O ba kima bakenda kotala Congo na musika ba na raison. Ya ne lokele kima bete place ofandi pa na bino mande busoto so ko na misu na yo. Wana droit ko gangela bandeko na otena buso bazo sala po mama na papa bapesa bango privilège et ça comme tema pasi mama na bano polele pays oyo ebeba te tozane na bato bana mitema mama tala ngana ko che Congo na mabondeli te sata zaka na para kanga Congo te et puis babola sata kanga bango te sata ko kanga mobola ke na wapi kanga ka bale ko ela eni po sata kanga yo ba passer bo ba kote yako mobola penda sata ko ke na wapi. OK. Mama, même nga kutuna le mama. Sata regreta ka, na bino pe batako kanga.
Yo moko tongo liete obimi na kwa mabunde kitiro kwa pine shiri mupepe. Ozo kwanja ka mutiro kwa mapalata njoka mokate na okepa makulu tuta amwasi. Osiri maele. Sataka ngasu yo. Mais ça danger. Pasteur John. Tikana ngayawa. Pasteur John. Nazo expliquer na bino makambo bolo baka sata zela. Tozo songa pasteur. Kala sataka ngande mutu abeti ko pasi mbongo. So sata bien soka bombia ko mata. Na tini ka kende bar. Moni sata ba sata kanga. Alanda bato ba na lar. Yo za eloko te sata ko fana otongo tipo ya nini yango. Moi tiku to soko za pia ka ko kima yo bongo saka sata. Mama. Baya kanga mutu nyonso ya na mobola na mutu mama tika sata lelo a développer ça sata karaté. A développer sata développer ndenge ni. Oh moni la ki sata kala mama sata chanja. Sata sa modèle bo mema ete. Ozana eloko te sata vandola tongo ti pourquoi? Ozana ndo tambala makolo ti bumu pona ko lukabula fufu pa mama le to memele bana ko boy sata kengela ka yo mutu ko kengela sata. Ozo sa sata l'air. Pasteur John, na lubi tosonga na likambo ya base na internet. To moni lelo makambo ya matanga ya mwasi ya pasteur. Yokanga, wana kutu mama. Na kipapele makambo nzamba lobi oui, Musa na nzamba lobi alimbisi pasteur de Nilis. Mais kaka même batona baloba ki akangisa ba changer lisusu maloba. Yokanga. Ko kangza te wana bango kuna. Problème nange zane ke internet komi pose ba vifo finga. Remarquez batu baka na fa normal batala ka bango te. Soko zo finga nde ba talo mingi. Congo e bebi pani to pesi privilège na laisser aller. Et comme moi na mukata fingi mama mukolo na papa to mo betele maboko. Or kala mwana mkeso fingi ba para kate to ba mono kwa lisuma mwana wuti wapi. Kala to ebaki mwana moko be soko sali mabe papa ngani na quartier ko la ibo za mwana ka quartier. Ako kanga be cho mbatelo ko za mwana na ye. Tant bato ko yoka ba pesi papa raison ma lelo te. Nana si mwana nga o mwana penda bana misa to bazo manquer papa. Mababe mingo to zolo baka biso moko to provoquer. Basi nango utina mama na soba no clair ndako bana batonda kata balala ne toko bazana ko to sa tata fo baliaka ndako bana baliaka te quelque soit faut pas comme même poli na yeba ngambo ko sedi moko pia kile kaketina mama biso moko na boy même ta botanga obo tanga mena somo na kete na kolia na keka bitinda nyos na bonanga mazama maki mama bango na manke po ale singa te pourquoi yaka nanga so ba ko saka ntima na ntuti faka suka wana ozana mambo wana makokito bakisi Johnny. Poni ko yana ngalo ka provocation bo. Kwanza ko provoquer nga tika ngana ke lopka nga ko te mususu. Mama na baka polele. E mona fana taba prana nga puka baka na biso seti. Bozaka na mbongo to bata na 3. O mimi bise bele be to ko kemba. Ah ba paro yo e. Weka na batu biyaya. Programme na yo to yena batu. Et puis mutayana nga fa pona nga ta ko te moko bo yana nga kana place. E bongo ba paro ba. O mona mutu musuku be mama mala polele. Ngana tambola mama tika papa c'est ça papa jo ngana mona le ki fimbo le ki cicatrice niti papa sinini yo le omone le ka fimbo niti papa sinini pa mutu so mona ka mutu so ta na pa yana papa mutu na fandi ata na zimbongo ngana seka na lelina kaka $10 nyokola nga yeyo kaka 20 nyokola nga yeyo mama ozeba mutu te nazo bano ngako maila moko nazolia nazolela kufeli fufu na kufeli fufu te na tena nyokolanga na kena baba ndeko pona zoka likwiti oyo misala basali sanga mama tika ngana simba pa baba ndeko na yeba likambute na tumula libulo na sala te kwa na luka diama nga na kena bitindo na ndimaki te poketala ka bandeko ilokulo yelanda bango na bilanda lande wo oso mono yena no fante ba zonso so landa ka pousse en likambetalité mbongo monite o contrôler ka d'accord pasteur bango ba jimbo ko ba le to zo ngaso batu na ndeko nanga papa na chakelo ko la enquêteur o changa enquêteur basoma yango bongo na zondi makako azoba wana lembi na nzana otaki na ngono batindinga misu molilo ka dede na bato yomoni yo gala bibe zaka bien fanda na noko na fandi alo baotela ngame ya fufu na moto ro batika ngata calme batamusa inga ba kiasola ko l'examen d'état boni yaya boni mama boni noko mama kolia pa bateza kaliki foza motema munene sinon te boko sono raté na biloko ngo bobundia merci pasteur nazola belo nanu la suka ngala kanga motema na makambo ebele pasteur tona tayi moso na beti kopi na juma mbona tali wanga ye kama mambo malikoso nde nyokolanga omoni vivo za méchant so ngore si na vie kanisa kama kamba kalo kemba pepe so bar poto sa ba bêtise te pasi ya minyoko yokanga pasi ya komona makambo ebele pesa mutu maîtrise ko meke ekenge
pays otoza mama na pesa conseil sa musana yo ozo kanisa yango sala ko lingaka te mutu mususa pesa conseil na makamyo moko ozomona mais bandeko na propre ba koyokelo ma na makamyo mususu ntoka nzela nzanga ponelo ya yango yana ko bonga musu avesi mba fole kana licho foti na hôtel sa canal je te dis sans humiliation réussite ya te ma bena biso to lingaka nzela peta ndenge église te ya biso on nzela passe ze nzambe te mauvais ma wana passer à pied bino tala yesu yemo kaka na ndaka sango te so yesu aponaki ndaka ninga pe Herodia tala bibe ezanga na ndako papa kuta mokiba bambeleke Joseph motaki mabaya bibonga bibole banini koko kutu yesu na ndaka ngazaki mwa liboso po Maria asema liboso bandaki ya yesu bana tuba zaki lokwa zaki ya combien de fois msai papa mokili mabaya est-ce que remarque ça papa nangate nalo bela yo merci pasteur ma condition nyoso OK so yo nanga to yebi ya bateko passe za nzambe te yo passe za nzambe te so donc tu pas comme maman na guerre fa nyoka na formation ndenge vieza ko ninga facilité te je te dis devant Dieu créer nzela na yo ba tchola nzamba ko peso kimia na mone bere ba bonga sa ba simba kisi ba luka bango me so bango te asambela répéter nzamba tali mutokine nzela na ye mutokine bima alela va so boyeda ite to ka tu sans fata bo meki ko simba te ama kina makasi mama même chebino ba ko meki ko sote mais bizwa zwa ko mona makam tala ba to ku filming bisenga senga bolingi facilité kabela mutato zambo na oyebi otata ke pasha kisasi exact quel batu musuma kabela bino fele akabaka prêtre na mona moka temera na finance succès parce que somme ta kabela soka $100 soka qui après un mois faut moko na biso kuta na danger ce qui lui a accident na tu pas la bipasa ba prêtre kisasa somo la bloko le timbe iso maï facilité zakate il faut transférer pour 100 francs ko linga ko fele te yango na linga ko fele te au fait faire un échange sinon tu es évité comme tu capable maman je te dis devant Dieu toi na mukili moko faut ça la attention o yebi ninge batameli olobité yebango malamu soko linge ya passe ya makasi comme sur OCD moi na va botama faut pas se robimele là kolela kate bomba ka passe lokwa tala nzamba pambola bato batambaka na difficulté ça beta lisolo c'est ko compter na ye moi nzala mukia ya tata masi mama leki lokolo kontaka na bango kende ba ko sambwisa ko mona ba pese rien biso to tsheke likana nzambe so nzambe tenga yo pa fana lo bafona talaka nanya sa piringa famille ba ko sa 10 mena pointaka miba ale monsieur quand na bien yo le bakate na bien so na beti so pas sur pesa te mo kendo ko chola mwana no pesa ko za na ko pesa ki mutu msasi mbele kote je te dis devant Dieu kufanza na mwana bima pona sanfoza mama tala na lo bana makamike nzamba sana batu msuba tanga te likolo ka charge ya famille atalika bobota muto ndinga lingi faye na habiter na fungola yi assemble ka te mais so ka zui bano ba kolia mais ça va ventiler musuba tanga bazwa vite à partir aventure so ka zapia maloba kitoko asi maga $100 français bimi tout na ba moi ça comment la bouc émissaire les rapia ka masola lingio so ka zimbongo ba langage makasi so ka telo ka kolia makambe changer obunga te so ko mi père ya kana ko mi kitsa ko tuna ko makamba pete ko tuna ka famille na baleki na yo mais so ka zimbongo ba ko nazo ya ko di c'est quoi ça nous sommes déjà à la fin de notre émission pasteur maloba muke ko pesa la balanzo balandi biso balana sabino ke Congo ebebité Congo eza clair yona Congo bwana contrat te yona nzambe nde bwana contrat ko yana nga Congo nzambe mtalinga lipa nanga pe bima ngam na kochelengi na moyi ona ko soki na batele lipe ko ya soko zo la paye bonga pona ba konzi ko souffrir ndeko nanga oya na engagement musu soki simbite famille ba kolela soko zimi bale ba ko sepela yaya zo bazala kate pesa vie raison ko lingo mbongo moko te bima mabe na mutu apesa ngo raison na bima na ba 5000 na 30 ans na beta lisolo te pesa nga kilo boyebi pona beti lisolo soko bombi yo mutu ko yeba te soko livrer ko bima zoba soko kufite Thailand jero asisi match ate ba wolo na stade soko sisi match ko chalinga kyo mala to zanga mbongo meto nuni te nzamba lingi biso bazana mbongo ba kufisa ke ba cholami. C'est clair. Merci beaucoup. Et voilà, nous sommes à la fin de notre émission d'aujourd'hui. Là, c'était les pasteurs John. Un grand merci à vous, cher Internet. N'oubliez pas de vous abonner. Abonnez-vous massivement. Merci, pasteur John. Merci. Le numéro de téléphone, plus 243 84 75 18 112. Abandeli pour une bonne compréhension. Plus 243 84 75 18 112. Vraiment, allez là, bien tout fort. Zobazate. Chaque mutazana qualité on nzamba tia kotika koyebate. Tout est possible na mutazo croire. Église ko saoté, église bati ya onde nzambe. Ko bongo la miteme za yebo. Passer la bisa otala. Mama,
Comment passer à côté de la vie privée Nangaï? Parce que John lobby, tout est possible à celui qui croit. Derrière la caméra, c'était Chadwick Kinsala derrière la caméra. Un grand merci à toute l'équipe technique de La Passion Télévision. Restez toujours branchés. Je salue Naomi Isamba, je vous salue tous. Abonnez-vous massivement. Parce que je suis Nabino. Les Arca toujours bienvenue chez nous. Là, c'était Fatou Chamala. Appelez-nous sur plus 243 82 53 25 322. Bonne suite des programmes chez vous. Bye bye. Vous